Et so na bonde lipo na mutu mutayina maladi to pe mbasu to pe maladi sokolo pakala so na bonde lipo na maladi wana to longola ngo yeno pa na ngata ngo pa na ngata sansi ke maladi wana ndungu komi pa na nga ndenga na ko bua kango na boyo di banda et so ki mutala esprit faible nde maladi wana latie yango ba to bela na ina nzana problème monte akomi na mbasu adleti mama mo na bonde la pona ye mama wana nyataka mai na nzela bo mbasu mama na lokolo na ye et pona ngai serebo moto na ngai comment on est président faut ça la makambaye ne va préparer l'élection et 2023 à Koleka et bati notre qui dit ça kapasa miku c'est vraiment awa et bazaka mini mo aussi di banda botanga basoyi bazaka solo ya makasi ya kopola et tant de sola bango ozolo mutie mupanzi et yeba tuna mutuna otelo mupanzi pour aller au na oyebisa ye na tiebe pour attentif na yo kama boloba et conseil na pesa na basio balongola basema ke pa magicien to nganga alongole zemi ya tango sala bongo mwana wana akei be mo sui akena mais yo siko sema so batikila yo okomika na molimo ozuize olongoli okomika na molimo ya kindumba osala makamo osala te okomi ko sala ngo parce que cause za nini onyata kinda kwa nganga nde siko ba réalité wana comme komelo la vie action. Bonjour, bonsoir na bande konyoso bozolanda biso mokili mobimba et zali émission nabino temps de la vérité. Voilà, Lelo Nayami évangéliste Arnold Moubiwa, ancien magicien sataniste, on va découvrir ba œuvre Nino Abandaki Kosala avant Ayambanzambe. Bonjour évangéliste Arnold. Bonjour leader Barizo Joël. Ok, merci. Ezanga Yabino, frère Joël. Le leader Barizo, on a présenté l'émission Oyo. Évangéliste Arnold, Batbazolanda Biso, Tolingi Libota Nanzambe, peuple de Dieu, ba fungola misu, ba sosola, ba yeba bisika nino bakoki kotia lokolo. Yebisa biso, ezalaki ndenge nini pona okoma ndoki, okoma magicien. C'était comment passer début na yo, c'était comment? Merci vraiment papa leader et Joël. La CP Mutuna ça très capital vraiment. Mais avec ça partout dans le monde aux Hollandais sur la chaîne Nabiso pour s'abonner premièrement la chaîne Oyo. Merci. Et Nzambe alo lokopambo la bino et la chaîne moko oyo la kisara makambo bombama BNTV officiel. Donc vous s'abonner na BN TV officiel. Nabo santé coupé sa mbote na Midachou la Taylor na Katia Paris Midachou la Taylor na pesi mbote na SD Panama. Nabo sanité tendresse dibinga bambote belé bozui bozolanda biso atizor chibangu na Katia Paris bambote belé. Zaba pambola bande ko na biso wana vraiment et nabi ke mutuno tunisa très capital et mutunyo surtout na sena moyo oyo azana histoire. Oh, peut-être à Saleli Nzambe, tu pas coach sama Nzambe, et ngalelo na za frère, topé pasteur na yo topé papa, évangéliste Arnold Okamba église Makala na veni Kisanga numéro 11 quartier Kabila, et église comme on église Jésus revient. Et nazalaki na lisolo oyo akobete na nono leader à tourninga vraiment, et lisolo ngozani. Nazalaki na paye na ba Nzambe te, na monde ya ba kiss na biso ba katia, o basali la kisa bokoko. Et na suka kala kiss wana te pena ko deuxième kiss qui mange kiss na biso ba benga ba ndeko na so ba musulman tozo finga te mais nazo peta di solo oza réalité on la biki yango na ko témoigner libe biso ki nzamba sala no bulamu ko bomba yango te seigneur témoigner yango pour ça tona sa nini akoyi samasoni amen et c'est ça vraiment des témoignages na ngai vraiment na simbi ki se ba chrétien na aussi ma ki se ba musulman. Et ça y par rapport à l'isolo, comment on appelle l'isolo à la camarade. Et camarade, on appelle ça qui c'est du tout. Et n'a dit qu'il n'y a pas quoi, n'a pas quoi. Et après ça, camarade, ça peut qui c'est du tout. Mais si on a des coffres, oh, ça qui n'a pas ça au banda robunda. Quand il y a pas camarade, on est au bunda, car bala, sur la bounina, bounina, la compétence quoi. Et n'a qu'un quoi associé camarade, on a appelé ça quoi. Et tant que quoi, première journée, on a qui soit là. Après ça, on a un petit frère. Après qu'il y a une réaction, on a pourquoi. Et tant qu'il y a un pourquoi, vers 20h, 21h, jour en moule et bêta.
moi Clément Moule moi biso beti moi la pourquoi les amani et tant comme dans 21 na pas non senti tremblement et tremblement pas dans ma kodo il y a système en mettre étage il colo là c'est pour ça on va mettre du colo on a tremblement là ba air ni non ba 21 avec 21 et tremblement ba nangai et tant tremblement bandi mettre étage bakanga ba vis et le moi mettre koye bukani tremblement là on supporter tremblement wana te ne par là qui se et continue à katsa nzoto nangai et na komi conseil la qui wana ya kuka wana et bien mettre l'envoûtement des alaka et tant on a commencé la qui wana ngape na komi na posa ngape na commencer la ngo na komi pesa qui sa bitumba qui sa basi qui sa bale donc après kozwa kisi wana kendozwa au sentir que kisi wana bandi ko beta bato ezo sala parce que yo ngoko ma maître ngape na komi pesa pe bato OK et tant ce que comme condition za nini pona okoma maître condition za condition et chaque magie to chaque kisi to simba ezali kila o pesa et on a zongi le sina koti kuka o pesa ngai na lia mkoto msonti omoni et tana sali le ko ngongo tana ko to la monde wana na ko mala bikile bele so mbule beta na kimamba ngote olanda na ko to na lupang na ko to na gauche na biblia na droite c'est l'évangéliste c'est to que ne vraiment moi molo tango ya kozwa kuka o ba pesa ko condition si kon question ngeza tango okomi maître condition ezalaki nini to osalaki nini mpona okoma maître condition na ngai ezalaki ekilo na ngai bakasi ezalaki meso nazile kaka eloko wana be liboma so na ye misili bapekisaka misili so na le misili na obe ya liboma mokwato ya mosomi so na le na ngai ya moso kiso nasimbelaka wana ekobeba mbula so ebeti na kima mbango to moso kisa asimbelaka kobeba ekila oyo so na le yango ne ya be liboma misili waso na le boma liboma na lokoti bazeli to mpe bamatiti bongo basalaki ata cérémonie te mpona omata okoma maître cérémonie esalama ete bon naza seulement sincère vraiment eza par kisi eza makambo yango ezalaka eza bakisi soki okozwa esengo basala cérémonie wana kisi soki yo cérémonie esengaka bakoko basepeli na yo bapesi yango mbala moko omona oyo yango ezaka cérémonie te tana soki koka wana okomi soki osala nde soki yango cérémonie na cérémonie moko te cérémonie nanga bapriere na yo bapeske bapriere wana nobeta somme de la posa qui s'habite bapriere yango osalaki yango na mai et ba prière ba pesa ye moko to ba pesa na komo sana mo na koti sa monde wana ye mo sa na pesa ba prière wana soit mi kwani na to so mo ko bateka ba gambila bateka biko ba bilo ba mikoko wana ba kwani na ba bilo bele ba parfait chapeau so c'est qui sa bitumba na kati nzolo ko pakamo wana jida sika na kati na est-ce que peneza e bande ko sala et ça ko sala ngamona biki yango na pesi ba ko mo sa ndango mais ba kande ko mo na pesi les caméramans na biso azo filmer biso AG ayebi qui a là azana sima caméra ingénieur na pesa de comment la kombo Shadrach azana ngamu na bango et les mêmes jours de quoi qui sa bitumba azio ngo to ebise ndozo kisio boy et kilango za muta soto te akiola la kana porte muta soto et comme c'est pour sa bitumba akia bimina ba ka de même chose qui soit ala li ponya moyi da sotai et abimina ba a comme beta mo na verani ku ka ona misu tangana ndi ni pembe mo na verani ya TV abi mo na verani tanga verani mo na verani TV verani 6 maboko na makolo tous les maboko na makolo 6 pesa mbo abo pesa mbo muto ngo ba TV verani leki na nzoto azapela na munene na mulai mais mo je mo ya mukie azoboya abeta mwana verani wana likofi mwana verani ko ya kao ako so telemate to kenda do lungo pe wana alala vuma pendant ba 45 minutes ozomona e bato bela pa yeza bato be bazwa ba bunda ba beta partout sikoyo tozo continuer bato oyo pesa oyo lilo bake ba exercer yango e bandi ko sala tango yo bongwani pona nini te koluka bato wana kobondela pona bango kolongola bango pe babiloko yo pesaki bango est-ce que au deux jours sali yango bon na sala effort je na bongola mutema na pesa mola kasitanga kisi ya bitumba et je na bongola mutema na lande a combien évangéliste je wala to bala déjà nous en église je reviens à part wana petit frère na ngako mo sambela à part wana on a médecine de koshada wata na bongola mutema le ka délivrance sika kisi et na beta que prier moi kisi le ngole kisi te wa so ko makama leki na délivrance parce que nzamba bonde lipo na sani kisi na lungwe na nzoto na komoni c'est ça vraiment ça na salaka mais là ça sur le monde wana te et na comme évangéliste na commencé dans nzambe et na pesa vie na pas dans nzambe
Et ça m'a commencé par rapport à l'émission de Colombe, m'a commencé à belé à ma casse on a ça là. Et la côte qui faut la carte profondeur, on a qui ça dit tout la caille qui s'y a beaucoup comme quartier va ça là. Et tant la monde comme ça là. Et comme on dit dans ce qu'on a côte pour manger belé dans le côte de l'islam. La comme musulman. Mais la communauté de l'islam. Tozo comme on a avant toko mana page oté meme biso ndongo kindaki na islam mais tant que on sur na caméra rimsenga yi ozora bakisa bakache okendaka pe ti et pas chef que tu momo na kingasani tout là mais na monnaie to ngoso tango ni ça la qui est au comme pas chef on l'a dit que aux première mission de to ça ba émission voilà na linga ba toko mana na islam si c'est son parti on et tant que pas fumu wala tant okendo sala nini to kendo to zo ka kisna mo sala yango to yibi fumu wala karana lekisila mutu to yibi karane on comme pas la biso na ndeko moko Inès o akotia na kata monde wala et karane on to commencer to mo la toilette mutu so ko la toilette fa kotia na mo na karane na ki to déposer en câble dans l'espace so nga la koti soit ndeko na Inès a continuer à mo na karane wala o ezala na na to koti toilette to ko mo na karane wala c'est quand ngai to yé to ko so karane wana to ça to mission so na peso karane o tanga makamba kumina kati wana o tiko lo yebe no ngoti mais so comme la monde on bout de chrétien wa komi boy mais so na pesio pour le monde aka ba 6 mois ça yibo o comprendre ma komina kati boyiba ka on comment azali ya olala ko na ninga misi ati so na kata temple na ye alimaki di banda biso le petit peu de yibi ka karane wana comme ça il donc boyibi wa ba code na ye ba numéro na ye ya on a monde esprit ya mabelo wa ba monde kisi so ko na mutu ale ke na esprit akoko yibo lo oza le moya mutu ya na monde ba mais oyebo fait na ngote mutu ko yibo ngo ba ko mo sai na omona c'est ça mon imagine ça okole ke ba wenze okole ke banzela okole mutu waza mutu akisa mono to mo lo et ça numéro ma casse mais yo yebi ko utiliser ngote ako tout comme kiembe ayibo pe numéro ale ko pas ba bilo le ça le ma trop na sela mukio omona et tato yibi karane wa ndeto koma ko utiliser karane wana so mbena kisa basi ko pesa kana kasa karane wana kisa bitumba kisa bali o kisa boy to ko pesa au senti et tant que quand tu connais la profondeur qui s'habitumba na kaya monde ya bokoko n'est-ce qu'on habite to que médecine islam to na fini ba musulman te et vous savez ndeko et ça ka témoignage au ngala biki makam na sali yango na obeta lisolo nango et na refonder likambo te mais na obeta likambo na sali on na musulman voilà na lingi tozo continuer toko tanano to ya na page wana na lingi na to ke non malé me place wana. Quelle est la différence entre Kissina sorcellerie? Différence Kissina sorcellerie. Oui. Donc, on va ça les acquis sorcellerie, tous acquis Kiss. Nalinga quoi. Voilà. Kindoki, la sorcellerie. Kissi, et ça quoi magie en français. Voilà. Yo bando ça la Kissi magie, ou bando ça la Kindoki la sorcellerie. Na nyo solmi balondo ça ni. Bon, na kati ya monde à Kissi, on te béni magie. Magie et sanction sur na kati magie Kindoki zali. Ozomona na ndenge ni magie obuma mutu magie okopumbwe magie okosala numéro mobe ya mbongo comme utiliser mbongo physiquement oliango osalela ngo bato mo ikete mutu abunga mabonga na ndenge mabe asomi mapango ya ndenge mabe abomela ngo bato siko na monde sorcellerie omona mu sorcier azani ndo kya pumbunga na butu et na butu na ba immeuble na tongo azani ndo to kemba. Il y a ça qu'on a freiner batu vient ici mais c'est qu'on a monde ya magie hier peut-être non qu'on a no mo ya na kisi a bloquer ka batu mo baso étoile na bango asali la ngo na physiquement ba ko na mbongo dele au moins différence c'est ça. Donc si je comprends bien magie ezali muto na ki na butu oza patron na moi oza patron comme ça mais la sorcellerie et on a patron la butu kaka. OK. Na tongo boye oza muto kele la ka offrene ba na ba kemba parce que yo mo na tongo boze de le mo na butu muto mbongo munene au moins la différence c'est ça mo question entre bon balé. On muto na monde magie a la capacité de compliquer mais ndo ko compliquer oui monde qui ça monde spiritualité la suka makasi baza mapona ngale lo wote omona e na kata monde wana kangi bandoki na kata monde wana sali makambo ebele ya makasi sikoyo na ndenge tozokende to solola kodia eza sorcellerie to eza magie kodia eza kindoki na ndeni kindoki mo ya famille pouvoir mo la famille basala
et va pesa comme mutu wana akomi na mbongo na kata famille ba ta famille comme ça ba motali là et ça mélanger na kati on kindoki na manger ya pour y a ça na mbongo tout le monde physiquement au monde ça mo tout le monde physiquement et c'est quoi bloquer c'est quoi ba tenir ba motali la ka yeli kambo no yo pesa solution famille mo grand yo parce que quand on va chercher ba tenir na famille ba total la ka ndeka yeli on peut dire ça magie noire ça magie noire OK ça magie noire. Ok, toke sikoyo. Tango sikoyo sali babilo wana nyoso beti batu okomi maître bando kata bakamo après le bino na mo lokola fona bakisa. Nde ok siko na Islam. Voilà, ezaki ndenge nini? Tala koti Islam na Islam kota kama mona zuki suma mote. Et tala kota ki na bi mto kota ngisanga est-ce que Islam a pesa conseil ça Islam za bonzambe a total ngandi. Et tala tangi qui n'a pas de tout ça mais là tout va réalité ba trois na kati kuna ina mama wo ça va kota ina mama wo kota na kati na avant kota banda epsa bino nini oko linga moi ça mututé oui oko vio beta nini kolonga moi système ité oui oko vio ça kisité mais to continue na kati ba kamongo ina ba kati ba sorat ça bango ba sambi la soi ils ba sambi la nzambi la sorat wana ka sorat wana to ko beta sorat wana mais faut à la pas évangéliste ndengo zo solo la bomokili mobimbe zo mona biso makambo zo lo babo il faut à la vie de prière hein vie de prière sambi la vraiment na biki makambo ta na sambi la te na bongo mutu masika mais ba na kota na profondeur mama nzambe te na dera ki na leki na divorce si na sala 2 mois cité verte et na 2 mois la sala wana na sambi la te ba 2 mois ba ko kumila ngai beaucoup dévoilé comme ça et ça le coup là na kuta la bitumbo trop na kuta bi na sa émission na chaîne mon ko so ngolo pakala kana sala émission na zongi na ko tika fiancé na telemi na moni mutaki bomba te ndenge na ala ga beta nga flèche na libela kama kambu et nzamba fonga bato yo bisanga par rapport émission sala ki mutu nga beta le mombe abe biso liboma mais nzamba za na protéger toujours bitumbo na makasi toujours nzamba za wana bato bola biso zabonde la paix pour na basali ya nzambe tango baza ko dévoiler monde wana ezali pona bato bayebi yango te bakende te faut to bonde la rapport na bango pour ba retour raisonner la bango te voilà tango koti na Islam balakse bino makambo ya malamu après siko to komo na siko o sora to so be tango boye o ko sa po kita jin c'est exactement na monde ya baramba be ngo ba ange soit des ba ange et pour nanga te baza ba démon pour na biki bango na moni bango to solo na bango baza ka mikuse awa kitana nzambala mukuse vraiment da koza mukuse ba awa mukuse ba awa bien nzambala mino kopola mino milai awatanga basoi solo ya kopola et oso na ba bongo et ta de solo bango faut ça siko te ma solo le ka trop il faut tirer nous penser pour solo le ki makasi soyez pas remarquer à tout le monde là. C'est moi, je suis un peu de poids. Pour ce que je suis un peu de solo, à compliquer les choses du boulot. Voilà, il faut que ça, il faut que ça, il faut que ça, attentif. Il faut que ça, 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 il faut que et ça devient compliqué en zone ici par rapport à l'économie là-bas il y a courant et dit quand firi et ça dit nous yo attendre le courant té à cause ça ne soit là té à cause ça pas plus mais à qui dit quand firi à pratiquer carabon mais dit soit là il faut le carabon ça il soit là ça la mission nous c'est nini au qui ici au moment il différence c'est ça entre les badis voilà et tant on ça la carte monde voilà et na comme vraiment musique ma sonner c'est belé Nani qui veut s'abonner à la chaîne Oyo et vous s'abonner massivement Nzambe alors à kopambula bino. Makambo c'est belé vraiment kolonga autre sali on a sali na biki ya ngolo na zesta kata monde wa Nzamba kango ndi. Oui toyebi déjà aux évangélistes biso to lingi bana Nzambe balanda biso to bimisa o bango ba yebite. Ona e pesa bango pe bazala angele. Bisika ba kozala na baninga o ba ko initier bango mabe. Ah to landeke mission moko boy évangéliste Arnold bazalaki na papa Joël ba teyaki biso voilà c'est que tango komi na Islam démonstration nini oyo salaki ya liboso oyebi ke non eza démonstration yango na sali ke na komi na pouvoir démonstration liboso ba démonstration yebele makasi na za mutu
Demain c'est ma mobile à monde voilà dans combo ça. Oui, ata moko mibale. Na sala bilo bimbe ngata Islam. Obeti spini surat fata. Et surat fata na kosa na okanya be mwasi. Na kosa ma mobile makasi. Mais kuna pe avoya na Islam, kuna pe bandoka ngabasi. Kasi de différence ni meza entre okanga basi okindokanga na Islam na oyo banda osala liboso ya kiyaki. Muto asali kisi na kati ya monde ya Islam na monde ya kisa bokoko. Kisa bokoko za mwa mingi mwa des autres de l'ikile makasi kisa ba musulman. OK. Omona différence za ya kati ya wana. Kenga lingolo ba kisa ba musulman te ezana ba. Nyoso kaka kisi. Ba tebele ba Holanda biso. Je n'appelle ça conseil na bato ba Holanda biso. Peut-être na kati ya monde wana to po limeke na monde wana. Ya yangala za ina kati ya monde wana lelo za surtout na bini na biki makambo wana. Et ceux qui m'ont na kata monde wala yeba so nyati temple ya nganga otike étoile na yo wana ya liboso de ya bibale et demo ko peso eloko ke luka wana yeba na pesi obongo ozwa litoma eloko wana et c'est-à-dire conséquence ngo faut zwango et ceux qui lelo yeso yete yeba liwezali et yeso ko ya le yeso yo ba kisi wana okende wa et ceux qui pas yete soko kufi lelo okende wapi na ba kisi wana c'est que l'esprit na yo et que n'a de tourment qui on yo quoi mais ceux qui au coup final Nzambe esprit na qui n'a de repos et qui repère na kinyo voilà évangéliste toujours continuer toujours ba na biso bazana pour ça toujours à découvrir on a bako isa mana libulu te nde ya mwana après différence ya kokanga na kisi ya bandu ya kindoko zaki na ngona tango koti na Islam o expliquer biso le bino kuna ezali ba ya kisi kuna eza mambo bibikila mais plus que nene Islam ezaka papa obeti bomba mo eza bon. OK Dans la côte kata monde wana na kata monde wana tozosa kisa bali de ba joueur beta préparer match et match vi doit travailler à GD osa kisa bali doit travailler à kisa bali wana na GD et kisi ya basi na kopesa bato kama na zona kisa basi kama na kopesa ni bato na da ngoni ngana normal tija makambo na kopesa ni bato et kisi mbongo ezali na kasa ya karani wana to na kata ya religion so Islam et comme na mbongo de pas fou so bénéfice ni na ndengo lobi ke no yo zwa ke zo pesa bato yo zo pesa bato parce que tina yango ya nini ya okende koluka ke ozana kisi parce que yo keka pose la rabat po yo moko ke te pa yo bato wata baoyo na pesa wote na pesa mo fele a pesa ngambongo bomo na nyoso zo ki yo mécanité ngala meka kisa bitumba mais abasi na tuko mekate ya mbongo ya multiplication ya mbongo OK na si mbongo bo 500 va ko mbongo ko 50,000 ko ko masando ko ma ikasa bo na 4 ko mbongo pape mo jona ponso na longibo na pesi ba ma tala bo combien 100,000 na tongo bo le la bata bo pape la pape na mbongo na tika masanga o mono et de ça ba bilo ko na bele mo sa posa lo na zemi to yi pesi minayi bo yi ba magie kasi ayo lo la zemi bo to beti prière ba ko ba so mo na ole ke yake ubwa kama na ba ko ba so mo na zemi ni mwe o mono et nyoso tu wana ya ezana litomba moko te nzamba le kinyoso tu yana nga et yozo na ndabiso ozala posa ona koma na mbongo nzamba pesa ka mbongo nzamba pesa ka libala nzamba pesa ka musala nzamba pesa ka nyoso yozo luka et biso to kenei par rapport ya pressé ya vie na biso ndebe to kuta ba conséquences la nzamba na lekisa na nzela wala pona te ya batu o ba okena nzela wala ba bongo la bitem ba pesa vie na ba pala nzambe siko évangéliste bano oyo basi o ba ne koma na zemi tomba yepa na bino pona zemi on elungwaza su na zemi te bana na banda ko kende wapi banda ko mona bango to chilelo ba ko to se ka prier ba ko ba demo ba suiba ba kena bango zemi ke ba zemi ti ba demo ba ya bo mona bango to pe ba prier na betika prier na faut que prier so pe na pesa demo na mona na so na les itali ka buzali na kitche jin wana to solo na itali ka mona sala bo savoir est-ce qu'après c'est ma condition asomba mingi asomba eloko wana etango asomba eloko wana mwana sani ali mwana libumu esika na l'aise omona est-ce que yo ce qu'on a un problème peut-être ko compliqué peu babota na yo peut-être ko sala o efera sala etali bango ba sala ba kombe bisa pe vi na yo bande ko bozola zemi bozola na pe bozo ka témoignage o eza vrai bato bokenda na bandako ya banganga pona bobangi obité na hôpital na ko capacité na kenika na facilité basa la prière pour zeme longwa il y a des conséquences o ezali o kuta ba conséquences bato oyo bakuba o balungola bango zemi na molimo bongo soki lelo oyo ezake ba yie pa basali ya nzambe est-ce que ba ko récupérer bana bisika bakendaki bon yom tukola nanga peut-être kenda kolongola zemi
et pas magicien banganga et aux pour ça lisungia prière numéro 089 62 69 424 089 62 69 424 benga la butu na moi ila WhatsApp na koyamba et aux pour ça lisungia prière yom de ça ba art sabongo soki olongola zemi epanganga ibanganga akotikela sipingo ya kindumba ozwaka bazemo olongolaka po suka na olongola liwo kufa soit bakokanga mpe mabota na yo bakokoma maladi nebe ona vino tika okuta kote parapo ya makambo kenda kosala nde créelo baconséquence wana lobi omona ozolanda ngai okuta baconséquence wana olongola zemi na nzela nganga ebenga limero wana tokobondela mpo na yo wala koma mikanda musala o poma élévation poma libala po batebele namona ta oyo mutazangi libala yo lukanganga nga peso libala bakopesa libala mabe baconséquence mabe okute nango yolela o libala ni nazwa oza posa mwana wana kebanganga ka bakotso demo ozwi mwana peso demo mo okotelela na nzoto lobo boti mwana mobe akomi voyou aza muyibi ndoki kuluna seke mwana wana ka demo bakotse na nzoto na yo aye ko créer no ba problème lobi ozomona yaya nzambe apesaka mwana nzambe apesaka libala nzambe apesaka musala nzambe apesaka promotion ozoluka wana soko obengi balimero wana apesi wana 089 62 69 424 089 62 69 424 tokobondela mpono nzambe akose manifeste na vino nayebi kokongo ntango nzambe abimeli ngai ntango nzambe abimeli ngai ayebisika arnaud nabondeli mpono nafulo 4 fois second souffle nzambe abimelaki yo na image nini omonaki ndenge nini po toyebi abraham amonaki moto ezopela na nzete mais nzete ezozika te eza basine oyo ezolakisaka non oui abraham amonaki nzambe abimelaki yo monaki nzambe na sine bato balanda biso nde nzambe asali na ngolu oyo eza pile 6 fois yango oyo namoni apparition ya nzambe ndesi papa jolabi nabimela moyeza nzete namona yango namona ngo pe parmi nete me komina ngati mera pe bona mona nzete pe la moto nzete luba et ce qu'on a compris nzete pe la moto ba na pousse la bonzambe abando lubi na makam namona da pas parce que o moiza mona ngala mona ngo na bete masona tambo banzela prince na tambo banzela be bino bata tembe o tsaka tembo na bete masona vure na mbondi yango première fois nzamba bimelanga na poto mabole la une semaine na senga be nzamba bimelanga na likabo za ko tenga tanga bimaki ya lobaki ni et tanga bimeni ngai et tanga bimeni ngai bisingai namona mama mo wote kama hapa siko na nzela okende nzela zate na maka presque ya propre na binda kende ko nzela so manda kuna biso et tala moni presque propre wana na binda kende ko nzela mo yokota na so manda nzela ndo na nzela zate et na mona mama mo wote kama hapa ya moto oleka siko na presque wana bi tukene ka vitesse na sale fona ka presque wana na tuna mama na mso ila adresse na so manda kuna biso et tala ko pe ya mama wana oleka na mama wana et le nyamamo est chancé comme le mapata blessé la map est mort dans tout là et le ngelo na blessé et comme parce que le nia face ya pasteur père spirituel à Kambara père de la foi et comme parce que le nia ndes ko na mo esko et le muto esko mo le bilangai abe mo muto mo e za nanga nzambe wana la première fois mo nzambe abe za nzambe la binelio pour le makamo ko de la retraite abale bisa makamo na bombi ya makamo na orbo mikolo ko ya na fongoli po na boy et bateau okuta na ba malade obonde pour mo bika mutu so ko de nzela na problème nga nzambe na osala bikamo na nzela na abalo bilanga na fulo 4 fois second souffle et abado fula nga fulo nga liboso na bando lela na ndoto wana na mone mo physiquement la permanence ça mis se pour ndoto comme ce physiquement mo na permanence ce qu'on a na ganga na ko supporter présence de la ganga na ko supporter et a fulu nga ni bale ya misa ya 4e forme to parler sur na suki et continue à mise sur la zone là mon continue à tour et à disparaître normalement dans l'île même sur dans l'île et première fois on a comme lito et fongo ninga ba le bien lito et quand la partie en l'autre wala ndeko physiquement na moni nzambe boye ce que lito et fongo na mo yo parce que makambo yo mo la monde atene mo yo kango makambo sa ngene le pona bato babe mo yo kango parce que mo bangi sanga te mala maîtrise makambo la te bébé spirituel mo nzambe e mo bangi sanga na bébé sa ko toucher nango na bité makambo yo kango na ko supporter ngo même ça chez monsieur Ikata la même ici j'ai les quantité mato e fongo ngana yo kama kamwe sare na monde mabe et nde par là nza makomo bimelanga adminga deuxième fois la bi kele mission ko to lobela ga et nza mabimelanga ba ba bisa OK évangéliste tu vas continuer ton émission to bandi ko chiter déjà tango koti na islam bando sala ba pratique ya basi o sala sous pratique ni et va pratiquer tous les pratiques de sala la somme ça qui ça ya bongo
na kata karane wana ozaki ndeo izaki sa musulman na kisi wana bongo ndapa forme na bongo tous les kisi ndoka na mukilo toza de na islam tango koti na islam na kata islam nyonso pe ezalaki wapo so makisa mbongo ezali kisa bal ezali ya bitumba ezali ya bar esprit ezali oyo kisa bato ezali ezako sala ndo bela bina bonde ipone ba biki wana ozobondela mpona abika na ndenge kindoki to na ndenge waza bondoki wana bonzambe te na bonde mpona malade na pomika abiki te il faut na mona efe malade wasobela mutu pasi efe kitela ngamo na musika sansike malade ale lungu mpona efe ezona ngamo etango epana petit prière mo sangi epoi na kei na ekende pa nani epoi na nzela oyo ekuta na yesu yesu itani ndo ekuta na nzela yesu yesu ya monda le yaso za nzambe te la pasi luka nzambe na vie na yo luka nzambe adomine makambo na yo luka nzambe na libota na bana na yo mukili eza kobeba mabe esa nzambe monde atengeli bosaka na yo lelo kindoki ekipe soki bakoloka yo oza ndeko na ete baloki yo kaka omona nakangi bandoki na maboko bo ndoki aloka mama mo bamukolo ya poko aloka na douche nga na obeta nimero moko ya prière moko na obetela mutu azokisa bitumba na kati ya toilette pendant que na obeta nimero wana na santi mutu na kati ya douche osala bikilakila na yo na kote ya mama na kati ya douche bato babiki mama nazosokola nzoka ni mama deja kenda na ye akei nazoka kaleso na ye kaka nakei na mama na kaleso on est pas évangéliste kaza na ndoki de nasalebe malasuka esu vêtement na betika prière mama tango azonga alala na ndako wana te abi na longwe ndako nazonga mboka mama nazonga mboka kaka na mutu wana bima azonga mboka aboya kona na lipango wana erakanga mwana moke na moi baba moya boye mwana moke azoloka mwana noloka na nsima ndako nazala na chapelet moko euta na cimetière chapelet azo tombona bekoma ngombe ata maboyo na batolibu so na balole bakoma mwana mwasi chapelet azo nanga yati yango yayi bako passe partout nyonso so nanga yati yango baluka batilanga eloko mabe to poison esimbanga te so moto asala mabe na kati ya lopango bisika nazalaki to ndoki aporta chapelet wana efo nayeba eta mwana wana noloka apporter chapelet mon baptême c'est information ya mutu osa misala sala na ye na beta prière na ekala nsima na beta prière chapelet na chapelet wana tala beti prière mutu auta likolo bambala na se makolo ebuka ya mwana nayebi te soki babongisa makolo ti lelo na époque wana nayebi ke chapelet wana eza ya islam to eza ya islam te wana babiloko nanga zwa na mona ya kisa mokoko wana osena catholique te wana babiloko nanga zwa mona makoko omona eza biloko moko pratique moko tosali yango yo kozolanda nga oza na kati ya monde wana ozobeta sete bima na monde wana nzambe alingi yo mingi atiki lota oza na kati ya monde wana ebima nzambe aposa lopesa motema no epa na ye obongola motema opesa vino epa na jésus afeke oleka na tubela okoma mutu na sika kati ya kolo olandi ngai merci na bandeko nyonso bozolanda biso nabosani te napesi mbote na Eric Tibangu na kati ya Hollande bambote na bosani te avocat Patrick Tinda dossier pete bambote bele ajekiala na sima caméra na bosani te Dieu merci ngo Mayanzambe bambote bele na pesi mbote na BM construction Bosco Mosengo bambote bele bisiko zobi évangéliste tokomo chité tokomi déjà na suka na épisode boya to continuer makambo sala kitango continue islam to continue to fanda wana to décortiquer nde to kende komo bongwanaki to kende ndenge nini komo samsana nzambe ase bato bazobika nyonso to koma bisika wana na épisode boya na ebi déjà nzambe azosalira yo 2023 yango eta ya mboka na biso ozomona ngo koma nzambe alobi te mpona mboka Congo ya mutima moko ya makasi vraiment nzambe akobaka na koloba bamessage epesamaka président ezalaka kaka fatigue nazwaka message moko mpona ya baprésident nanu te message moko mpona mboka Congo e namoni bamaladi kotelema motema mabe maladi ya kufa baliwa ya esprit de mort ya briske bakobondela vraiment mingi na mboka Congo bondela vraiment nzambe asunga biso epona nga vraiment na 2023 élection ezali président ezala kaka mosala nzambe aza pour te aza contre te tamosu nzambe asalaki so elongi pour le moment nga na nzambe alanceli lomo te mais nakomona nde makambo esalema président parti alinga 2023 leka mpona yo eza ya bonzambe mpona nga eza bonzambe te mais selon analyse na osala nde bango baprépare te wana eza analyse corporelle mais spirituelle te po motu moko to alingaka asala manda moko te alingaka asala deuxième mandat
2023 ezalaki à moins que bato batelema baboya wana nde eza bongo so bato batelemi te 2023 aleka na ye eza bongo. Merci na bandeko nyonso bolandi biso tokomi na suka botikala malamu évangéliste église eza wapi contact na yo mpona to église ezwami na Makala na commune Makala na avenue Kisanga numéro 11 tobondelaka chaque mardi et jeudi 17h à 19h dimanche de 9h à 12h. Numéro nanga ezali 089 62 69 424 089 62 69 424 et tous les problèmes aux anango aux partout dans le monde aux anango pour ça soutien tout soutenir par prière nazawana Boutou-Moi to ko soutenir. Merci beaucoup Boutou-Moi évangéliste basala nzambe bazali na PCP mama Chara Mboyo bambote belé pasteur Alain Mukuba bambote belé bisika bozwami yo poza na témoignage olingi au témoigner pour na peuple de Dieu va comprendre bisika ni ba ko kokota bisika ba kokota te numéro na nga yango wana évangéliste Joël numéro zawana benga to sala témoignage pour la édification ya bana ya nzambe. Bo s'abonner na chaîne na bino BNTV officiel. Botika la malamu ba épisode monsieur Zoya continuité comment évangéliste Arnaud azalaki na kati ya Islam asalaki nini abongona ki ndenge nini. Bye bye botika la malamu que Dieu vous bénisse.